Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokosimba lisusu mokanda ya Tata Nzambe mpo na mbala ya mibale. Mais tokosala rappel mpo na baye bakoti nsima. Totangaki na Psaume 129, 1 à 5. Nsima na yango tolekaki na Exode 20, 1 à 17. Sika boye, tokosimba lisusu mokanda ya Tata Nzambe, tokotanga na mokanda ya Yoane to Jean, chapitre 14, verset 15, chapitre 14, verset 15 à 17, à 17. Mpo bamoni ye te, mpe bayebi ye te, mpo bamoni ye te, mpe bayebi ye te, kasi bino boyebi ye, mpo azalaka na bino, mpe azali na kati ya mitema na bino. Amen. Tobondela. O nkombo ya Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Yahweh Nzambe na ngai Papa Simon Kimbangu Kiangani, nabeleli yo Papa. Eleko ekoki, bana na yo balingi koyoka nini okoyebisa biso na mokolo mwa lelo. Yaka Nzambe na ngai oloba kati na ngai nakoki te. Mama Mwilu Marie Kawanga Nzitani, mokanda oyo ezali zamba monene. Nabengi yo, yaka osimba nga na loboko. Tozala na yo elongo, tokota na yo elongo, tobima na yo elongo. Ebandeli pe suka, nasengi bino botambwisa ngai o kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Totangaki mokanda ya Psaume. Lelo ezali le 12 octobre 2024. Tozali kosepela double evenement. Bokabwani ya nzoto pe molimo ya Papa Simon Kimbangu na Lubumbashi pe kobotama ya Papa Simon Kimbangu Kiangani awa na mboka Nkamba. Yango biso toye tosangani towuti bipayi na bipayi toye esika Nzambe azali. Tozongisa makanisi na biso na ma maye oyo elekaka kala pe maye ezali lelo, wana moto na moto akososola ete solo epayi biso toye ezali epai ya Nzambe. Na yango totangaki Psaume, toyebi malamu ba nzembo oyo ba ndeko na biso bana Israël bayembaka yango tango bango babimaka na bowumbu na bango ya 430 ans, bango bazalaki kokumisa Nzambe. Tango nionso tu pe bazomata na Yeluselemi, bazalaki kokumisa Nzambe na bango. Ba nzembo toyebi ezali 150. Bato oyo bayeba bayembaki ba nzembo 100 ba kombo pe eyebani. 50 bayebi ba kombo na bango te. Mais nionso ebengami ba nzembo ya David pamba te ye nde azalaki vraiment moto ya yambo ya koyembaka mingi pe kokoma ba nzembo mingi. Yango nde ebengami ba nzembo ya David. Mais na loyembo oyo totangi lelo, totangi yango na tina mosusu te na evenement oyo biso tozali na yango. Na kati na loyembo oyo totangi, nakanisi meme ata nalimboli te mingi basi basosoli tina nini ya mokanda oyo pe mokolo mwa lelo. David alakisi biso eh, pasi ya mwana ya Nzambe. Donc ateyi biso pe na kati ya nzembo oyo, mwana ya Nzambe oyo alandaka nzela ya Nzambe na solo amonaka pasi, aniokwamaka, kasi na suka elonga ezalaka, victoire ezalaka. Nao namoni te moto alandi Nzambe na solo pe na sembo, suka na ye ezalaka ke elonga eza te to akweyi, esalemaka te. Soki totali vie ya papa Simon Kimbangu ezalaki tango nionso ya pasi. Sanza ya octobre epai na biso ezali ya makambo ebele mais tokolobela kaka le 3 oyo ewuti koleka pe na le 12 pamba te na le 3 octobre 1921 ba condamnaka ye à mort akeyi kosala boloko na ye kuna na Lubumbashi. Pasi minyoko! Maloba nionso, mateya nionso eza na kati ya psaume oyo. Papa Simon Kimbangu pasi ye amonaki nani ayebi yango te. Bakateli ye boloko na tina te. Kuna esika azalaki mikolo nyonso oyo Nzambe asala, 120 coups de fouet fois 2, 240 na mokongo. Misuni ya nzoto ezali kokweya na bafimbo ye azali kozwa. Sima ya kozokisa ye bapota, batindi ye na libulu eza na mayi ya mungwa, badindisi ye kuna. Nani yango akokaki kondima pasi ya boye soki Nzambe te? Papa Simon Kimbangu andimaki pasi wana po na yo na nga lelo moto mwindo tokoma batu. Tozalaka na biso batu te. Moto mwindo azalaki eloko pamba liboso ya mundele. Moto mwindo azalaki lokola nyama. Mundele azalaki ko considerer moto mwindu te ke azali ekelamu ya Nzambe. Lokola Tata Simon Kimbangu ayaki kolakisa ete moto mwindo azali moto oyo Nzambe asalaki, ekelamu ya Nzambe, alobi, Nakoya kobundela libota na ngai. Alobi, Bobanga te, mindele oyo bozomona bazonyokola biso lelo, lobi bino mpe bokokoma lokola bango. Moto mwindo akokoma lokola mundele, mundele okokoma lokola moto mwindo. Liloba wana esalaka ba Belge pasi. Kotala nguya oyo bango bazalaki na yango, Tata Simon Kimbangu akende koloba liloba bongo, balobi te, oyo alingi afungola ba ndeko na ye misu, il faut biso tolongola ye toboma ye. Balukaka kosala nionso mpo na koboma Tata Simon Kimbangu, bakokaka yango te. Batie ye na kati ya tonneau ba soude acide na kati ba bwaki na ebale ye wana abimi azo tambola ndenge yo na nga tozo tambola na mabele boye atamboli likolo ya mayi nionso mundele asalaka belge alukaka asukisa tata Simon kimbangu kasi akokaka te nguya ya nzambe emonanaka pasi na ye na boloko ezalaki po yo na ngai tokoma lelo batu. 12 octobre ezali sanza moko, ezali date moko, lelo ezali journee moko ya victoire mpo na loposo mwindo. Soki tata Simon Kimbangu alongaka te, biso mpe tolingaki tolonga te. Biso tolingaki tokoma boye te. Mwana Congo, mwana ya Afrika, tozala na esengo. Tozala fier pamba te tata Simon Kimbangu etumba ne ezalaki po biso lelo tokoma batu. Tala lelo mokili ya Afrika mobimba moto mwindo azali kokonza mboka na ye. Mundele akenda, maloba ya tata Simon Kimbangu elonganaki. Yango toye lelo kokumisa ye. Yango lelo toye komona ye, toye mpo totala ye te tozonga, kasi apesaka elaka. Nkamba oyo il faut totonga yango mpo ezali mboka oyo Nzambe asepeli aponi ekolo na ye, ndako na ye aya kovanda libela. Soki otali meme na Exode 25, kuna Tata Nzambe aza koyebisa Moïse tango abimisaki bana ya Israël na bowumbu, alobi bengela nga bato ya mitema malamu nionso baya bapesa makabo na bango, pamba te batongela nga ndako, ngai Nzambe nakovanda. Donc esika Nzambe avandi, esika nde lipamboli ya bato ezalaka. Tata Simon Kimbangu afai na Nkamba. Kobonga ya moto mwindu ebombami na Nkamba. Tala tina toza kotonga Nkamba tango nionso. Pamba te Tata Molimo Santu avandi wana. Mingi solo tolobaka, ah Molimo Santu aza mopepe, aza ndeke. Mais Nzambe azali moto. Nkolo Yesu moto ayaki na nzoto na ye. Ndenge nini Molimo Santu ake ozala mopepe? Po bayokanaki bango misato. Tosala moto na lolenge na biso. Totanga yango na mokanda Genese, chapitre 1 na verset 26. Bayokani bango misato, Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Molimo Santu, mpo ete basala moto. Tata Simon Kimbangu, Molimo Santu, alataki loposo moindo mpo na kolongola moto mwindu na pasi. Wuta koko na biso ya liboso abebisaka, moto mwindu akomaki na pasi. Nzambe apesi ye mokongo. Tata Simon Kimbangu alapi ndayi ya kolongola libota na ye kati na pasi. Yo na nga esengeli topesa ye lokumu ekoki na ye. Yo na nga esengeli totiaka ye na kati ya mitema na biso, po soki ye te, mbe kino lelo toza kaka na pasi. Kino lelo toza kaka na bowumbu ya ba Belges, mais aye kolongola biso kati na bowumbu. Mokolo mosusu tozo tala ba film ndenge batu mwindu bazali konyokwama. Mundele abomi mbwa na ye nzala ya deux jours. Bilei akopesa mbwa alia nde mutu mwindu. Tala nanu pasi ya bongo. Tala nanu makambu ya bongo mais lelo tokomi bato. Tozoyoka miziki libanda eh, bakonzi na biso bazali koya. Mpo na nini? Na mokolo monene kokanisa pasi oyo Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu amonaki. Soki ye te, mbe lelo toza na bakonzi na biso ya biso moko te. Mundele akanisaka kokonza biso ti na suka, mais Tata Molimo Santu alakisi nguya na ye. Maye alobaka ekokani. Esengo na yo mwana Congo, esengo na ngai mwana Afrika, tokumisaka Nzambe na biso. Totiaka ye liboso ya makambo nyonso. Wana nde ekozala lobiko na biso. Toyaki kotanga na mokanda ya Exode kuna mibeko zomi. Ya solo toyebi mibeko nde bokoko ya Tata Nzambe. Nzambe po oyokana na ye malamu il faut kotambola selon mibeko na ye. Mibeko ya Nzambe ezali malamu. Mibeko ya Nzambe ezali bomengo. Po na nini mobeko eyaki? Ya solo toyebi malamu mokanda ya Exode. Exode elakisi kobima. Soki kobima eyaki, ebandaki nde na kokota. Ba nani bakotaki? Bana Israël bakotaki na bowumbu. Ndenge Tata Nzambe alobelaka yango tango apesaki Abraham molingami na ye. Apesi ye likambo, akokisaki yango te. Tata Nzambe asiliki, alobi, libota no ekokende na bowumbu lokola otosi te na malako oyo ngai napesi yo. Nzambe soki alobi, alobi. Elaka ekokaka, Abraham akotaka na bowumbu te. Bana na ye pe te mais bana ya bana na ye pona kolakisa ke Nzambe akotikala Nzambe. Oyo ye alobi ata mbula boni il faut batu bamona yango na misu. Bakotaka na bowumbu, bawumelaka kuna 430 ans. Tango babimi, Nzambe ya lokola aponaka Moïse azala lokola president na bango pona kosala musala nyoso to ya kobimisa bango. Tango bakomi na ngomba Sinaï, abengaki kaka Moïse apesi ye mibeko. Po kuna na bowumbu, mibeko epesamaki te, po reseau elingaki kozala. Mais lokola Nzambe abongisaki mokili elaka oyo bango bakokende kovanda kimia, oyo bango bakozala na bisengo nionso, alobi esengeli mobeko. Mobeko esembolaka biso na nzela ya solo. Yango Tata Nzambe apesaki mobeko. Epai na bango, Nzambe akomaki mobeko likolo ya libanga. Moïse amonaki Nzambe ndenge aza kokoma. Mais lelo epai na biso, Nzambe azo koma ngo su na libanga te, azo koma ngo na kati ya mitema na biso. Tongo mobeko, pokwa mobeko. Mais biso toza ko effacer yango. Mais ye pe alembi biso te. Soki to effacer, ye aye akomi. To effacer na tongo na pokwa akomi meme toza na fete meme toza soki na likambo nini epai tosangani mobeko azo koma ngo tango nionso yango tango mobeko etangamaka koloba te ke batangeli biso mobeko batangeli ngai mobeko batangeli yo mobeko Nzambe azo koma ngo na kati ya motema na biso mais biso toza ko effacer yango na nini na kobukaka bukaka yango. Tokobeta sete na mobeko oyo elobi ete koloba matatoli ya lokuta te. Mingi tozali ko effacer mibeko Nzambe azo koma kati na biso, lokuta, kokosela baninga makambo. Mais mibeko tozoyoka yango? Soki totali na poso moko 13 fois ya mobeko. Est-ce que ezolakisa vraiment que toyokaka mibeko? Tolati lokuta. 52 fois par mois mais tolati lokuta kosala baninga trahison soki nasali montage mpo na mutu mawa mais mikolo nionso tata nzambe azokoma mobeko na kati ya mitema na biso lokuta esilisaka bolingo lokuta epanzaka batu lokuta ezopesa biso retard mpo tata nzambe asepelisa biso Tolongola lokuta kati na biso. Toteyami mingi bana ya Tata Simon Kimbangu. Aza koteya biso tango nionso, aza kokebisa biso, kasi biso on dirait tozo yoka te. Totika ko effacer mibeko oyo ye aza kokoma ngo na kati ya mitema na biso ye moko pena Nzambe. Akomi mibeko na kati ya mitema po ayebi ke bakosambisa biso na mibeko. To negliger mibeko te. Soki to negliger mobeko, tokati courant na Tata Nzambe. Soki Nzambe akomi mosika na biso, bongo tokobika lisusu ndenge nini? Mobeko egal Nzambe. Mobeko ezali mayele oyo Nzambe apesaka epai ya moto. Esengeli totambwa na mibeko. Nde toyaki kotanga na mokanda na biso ya Jean, ndenge tolobaki na ebandeli, lelo tozali na double evenement. Makambo oyo Yoane akomeli biso, Nkolo Yesu nde apesaka yango, eza bilaka. Soki bolingi ngai, ngai nakosenga na Tata. Tata akotindela bino mosungi mosusu, ye akofanda libela. Ya solo, tomoni Tata Molimo Santu aye libela kati na biso loposo mwindo. Likambo oyo ye ayeli eza likambo mosusu te, kozongisa kaka moto mwindo na esika na ye. Kokufa na ye na Lubumbashi le 12 octobre 51, kaka mokolo yango aye kobotama. Maloba ya Nkolo Yesu ekokani kati na biso, Molimo Santu akovanda libela. Mais ye moko Papa Simon Kimbangu asakolaka yango ete ye akozonga lisusu mpo na mbala mibale, akozonga mpe mpo na mbala ya misato. Na 1910 asakolaka alobi ye akobotama lisusu. Tomoni aye kobotama lisusu na 1918 na nzoto ya Papa Diangienda. Toyebi histoire biso nionso. Papa Diangienda azali kolobela biso yango chaque fois. Que soki Papa Simon Kimbangu abimi tango akoya, Papa Kisolokele ayambi ye bakoyambana bien. Papa Dialungana ayambi ye malamu mais soki ekomi na tour na ye asimba ye boye azokoka te. Ekomi kosala ye souci. Mais ndenge nini ba yaya na nga papa ozo yamba bango ekomi na ngai ozo yamba nga te pona nini? Tata Simon Kimbangu ayebisaki alobi koyoka pasi te yo ozali ngai moko nazongi lisusu mbala ya mibale Molimo Santu akovanda na bino libela. Esengeli toyeba plan nini Molimo Santu aye kovanda na biso libela. Wana nde tokoyeba kosalela ye na solo. Wana nde tokozala na confiance na ye. Papa Simon Kimbangu azalaki na camarade na ye, Papa Disuemi. Wana asakolaki koya na ye ya misato epayi ya Papa Disuemi. Pamba te tolobaka temoin ya moto ezali Nzambe. Temoin ya Nzambe ezali moto. Papa Simon Kimbangu soki alingi akende Kinshasa makolo toyebi tango wana soki akomi na mboka Mpemba apemi wana esika camarade na ye bazali kobengana ba ngwazi donc elakisi camarade bazali pe kokabola lea mosusu kwanga likayabo esika moko mais na masolo na bango na 1913 Papa Simon Kimbangu ayebisi ye, alobi, Ngwazi, omoni Tata Nzambe aza pena moto. Nzambe azali moto lokola yo, lokola nga. Donc aza koyebisa ayeba ke oyo ye asololaka naye ata baza ba camarades mais aza moto ya ndenge mosusu. Alobi Nzambe azali moto. Nzambe soki alingi yo, alingi yo. Nionso tout yo okosenga ye, akosalela yo. Ngai ngwazi na yo ndenge ozo mona nga mikolo ekoya bako kanga ngai bako tinda nga na mboka mosika epai nako kende kuna nako kufela kuna mais soki oyoki sango na kufi kobanga na yo te na kufi na nga te nako zonga mais kozonga nga nako zonga nako zonga mwana mukie yo okomona nga na misu 1913. Camarade na ye akangaki likambo wana mpe asimbaka yango. Tokomi na 1951, likambo yango ekokisami. Papa Disuemi azalaki na bilanga, ayoki mongongo ya Papa Simon Kimbangu, abeleli abi, Disuemi, ngai nazongi, landa ngai na Nkamba. Papa Disuemi abi, mais wana mongongo ya ngwazi na nga, ayebisaka ngai ke akozonga, tika natika makambo nionso nazosala, nalanda kuna na Nkamba. Kokoma akomaki na Nkamba, na nzela Papa Disuemi azalaki ye moko te. Akutani na baninga mosusu, bango pe kaka meme likambo. Babi, toyoki mongongo ya Kimbangu ayebisi biso azongi na ye na Nkamba. Tango bakomi na Nkamba, bakuti mama Mwilu amemi bebe. Mama Mwilu ayambi bango na libondeli, alobi, Boyokaki sango eh? Mobali na nga akufaki, mais akufi na ye tein, yeyo azongi. Apesi mwana na maboko ya nani? Kaka ya Papa Diswemi, mpo ye nde azalaki na kati ya bilaka. Papa Simon Kimbangu Kiangani yeyo toza na ye lelo. Soki yo na ngai tozwaka chance te na 1921 ya komona ye, tozwaka chance te ya komona ye na nzoto ya Papa Diangienda, yeyo toza na ye lelo. Manso eyali epai na ye, tolanda kaka oyo ye aza koloba na biso. Towuti kolekisa le 8 juillet toyokaki maloba na ye. Alobi bino nionso bozaka sima na nga. Tango nionso azobondela biso totonga Nkamba. Mais tozomona masengenya pe ezali ebele. Nkamba nde eza lobiko ya moto mwindo nionso. Mboka oyo Yoane amonaka, amoni bokonzi ya Nzambe ezowuta likolo, tempelo ezowuta eza kokita, babongisi yango malamu. Apocalypse 21. Bokonzi ya Nzambe ekita, Nzambe ye moko afandi na bato na ye elongo. Lelo toye kosepela double evenement, bokabwani ya nzoto na molimo mpe mbotama na ye. Tomoni ye lelo azali kati na biso, aza kotinda biso mpo tobonga, mpo tolongwa na pasi, mais masengenya mpe ezali ebele. Yo na nga sikoyo tokolanda monoko ya nani? Yo na nga tokolanda toli ya nani? Tokopesa mwa lisese moke. Tata moko asalaki mobembo na mwana na ye. Batamboli nzela molai. Na mobembo batambolaki, mvula ebandi konoka ya makasi. Mvula nionso na nzoto. Mais epai bazokende eza nanu mosika. Bakomi na esobe, balembi. Moyen ezali te. Kolenga na malili. Bafandi moke, tata na ta na mosika, milinga ezobima. Ayebisi mwana, alobi, omoni epai milinga ezobima kuna? Seke moto aza kuna, moto eza kuna. Kende, moto nyonso yo okokuta kuna, senga ye moto. Po tokolala awa, lobi nde toko continuer sur voyage. Mwana akei. Akei, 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 aye kokoma esika moto ezali kobima. Amoni tata moko afandi wana, donc ye kolo moto, ye moto apelisaki. Mais kotala papa wana, amoni ye aza na minoko ebele na elongi na ye. Monoko mosusu pembeni ya litoyi, monoko mosusu na mbunzu, monoko mosusu na litama. Tango akomi, abandi kotala bino, nanu namona moto ya boye te. Oyo moto ya lolenge nini? Tata wana atuni ye, Mwana, olingi nini? Alobi, Te, tala ndenge topoli. Toza na besoin ya moto. Tata na ngai atindi nga opesa biso moto po topelisa esika tofandi. Tata wana alobi, Ee, zwa moto. Mwana alingi asimba kaka lokoni, minoko nyonso ezalaki na nzoto ya papa wana ebandi koloba, Kosimba te! Kozwa te! Komeka te! Sinon okokufa! Mwana abangi. Sikoyo azoyeba susu te monoko ya solo oyo eyambaki ye liboso, oyo elobaki na ye zwa koni, azoyeba yango lisusu te. Abulungani, mayele esili. Mwana azongi. Tata atuni ye, Wapi moto? Alobi, Papa, esika nakei, tata wana nakuti ye na minoko ebele ebele ebele, na, na litama, na mbunzu, likolo ya zolo. Sikoyo, ye alobaki na ngai nazwa moto. Mais soki nalingi nasimba, minoko nionso to wana eza na elongi na ye, eza koloba na kanda penza. Nabangi. Tata atuni mwana, Monoko ya solo solo oyo Nzambe asala, ezalaka esika nini? Alobi, Eza na se ya zolo. Alobi, Ya tango minoko nionso to wana ebanda koloba, yo tala kaka monoko ya solo ezo loba nini. Landa monoko ya solo, bongo yo ozwa moto. Allez, zonga! Mwana faut atosa kaka tata. Mwana azongi, akomi wana. Abandi kotala minoko wana. Makanisi ekomi kobunga. Tata na atuni ye, Olingi nini? Alobi, Naye kozwa moto. Zwa moto. Alingi asimba boye, minoko nionso etomboki. Sikoyo ayoki toli ya tata ne apesaki ye. Tala kaka monoko oyo ya solo Nzambe asala, eza na se ya zolo. Soki monoko wana nde elobi, yo yoka pe sala. Abandi kotala po azwa moto atala, monoko oyo ya solo nde Nzambe asala evandi kimia. Me minoko mosusu eza pembeni pembeni ezoloba na kanda. Mwana azwi moto, azongi ake nango epai ya tata, bapelisi moto babikaki. Lelo oyo ba Kimbangu bakomi pe ebele na mokili. Yo na nga toyebi. Mais Kimbangu ya solo oyo ayaki kobimisa biso na libulu, oyo amonaki pasi 30 ans na boloko, yeyo azali awa na Nkamba ya Yeluselemi. Osepelaka na Nkamba? Otongaka Nkamba? Esika lobiko na biso nde ezali awa. Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo aye kozonga mpo na mbala misatu alobi na biso totonga Nkamba. Soki totongi Nkamba te, pasi ya moto mwindo ekosila te. Toyaka Nkamba tourisme te, toyaka nde kotonga mboka elaka mpo ete Nzambe azongisa biso na esika na biso. Asi apesaka biso bonsomi. ya mokili, ya, ya bonzoto, mais etikali bonsomi ya molimo, yango nde tozali koluka. Yango alobi na biso, totonga liboso Nkamba, wana nde biso tokozwa bonsomi ya molimo. Mais toyoka monoko ya solo ezali epai na ye. Oyo nyonso etikali, tolanda yango te, eza minoko ya lokuta ezali koloba. Yango le 8 juillet alobaki, biso nyonso toza Tozala sima na ye. Soki toza sima na ye, tokoyoka kaka munoko oyo ya ye. Mais soki toza pembeni, tobanda otala minoko oyo eza pembeni pene oyo ebangisaka, oyo esalaka eloko te, oyo ememaka na kufa. Mais monoko ya solo ekomema biso na lobiko, yeyo azali na biso ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Azalaka mpe azali Molimo ya solo oyo Nkolo Yesu alakaki akotikala na biso libela libela, mpo ete Nkolo Yesu, ye ayebaki ye akotikala libela te. Ndenge bayokanaki, ye akokende mpo atikela Tata Molimo Santu mosala na ye, aya kobikisa loposo mwindo. Yango Nkolo Yesu apesaka elaka wana. Yo na nga moto mwindu, est ce que ondimaka maloba wana? Ozalaka sur na yango? Tala epai towutaka na epai tokomi lelo, soki tata Simon Kimbangu te, moko te na kati ya Afrika oyo, moko te na kati ya mokili oyo amonaka pasi 30 ans na boloko. Na kamwa cellule ya moke ya 80 centimetres sur 120, fenetre ata moko te. Pasi ya ndenge nini namonaki? Mais tango tokomi le 3 octobre 1951 ndenge bayokanaka 30 ans na Nkolo Yesu alobi ya yanga ekoki le 4 octobre bakangela ye na kati fungola na poche ya mundele mais bakuti abimi libanda po ete elaka elonganaki alongaki na ye tango alongi Nkolo Yesu apesi ye quatre coins du monde tobanda koyoka wana libondeli ya mama Mikala Que papa Simon kimbangu tango asekwaki aye na kovanda na bango na lowa ayebisi bango bo banga te mokili mobimba bomoni epesameli epai ya ngai Simon kimbangu mwana ba kongo oyo akolanda ngai andimeli nga akobika pe akobikisa libota na ye mais oyo akondimela ngai te abaki nkolo yesu mbayemba ye na ekuluzu pasi ya bato wana ekosila te lelo tozotonga nkamba po tondimeli ye tolandi ye Totonga yango na esengo. Tozala bato ya mitema malamu mpo ete Nzambe alongola biso na pasi, mpo ete retard ya 10 ans esila, moto mwindu tozonga na esika na biso o kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Totelema tobondela. Tata na biso oza na likolo, kombo no ezala mosantu, tika bokonji na yo eya. Oyo elingi yo esalema awa na se pela moko na likolo. Pesa biso lelo bilei na biso mokolo na mokolo. Kamba biso na komekama te, kasi bikisa biso na mabe. Po ete nguya ezali na yo, nkembo, lobiko na lobiko, o kombo ya Tata, ya Mwana, pe Tata Molimo Santu. Amen. Tosengi nzembo. Totonda Nzambe, sanjola Nzambe, alleluia. Totonda 2, 3. Totonda Nzambe, sanjola Nzambe, alleluia. Alinga biso atinda mombi kisi onse. Tala esengo yo alaka yango uta kala pe abongi saka elingi komonana. To.